Manima, Yakanie, Toke Mission, Emission Yamu, Vérité Plus Plus. Moi, l'homme, ma tata, ma maman, ma bana, nyonso, betu plus, betu landa, Emission Vérité Plus Plus. Bakar, bonjour. Mazizini, Miubankyo Boloro, Emission Vérité Plus Plus. Allez, Emission Mvumve, et bebo vérité. Mon bébé vérité, allez, y'a mon bi. Et leur émission vérité, plus, plus, biouban koe. Bandeko boya, boya tolanda émission abisso vérité, plus, plus. Bandouk bokouye tu fate émission ya kwetu vérité, plus, plus. Bonjour, je suis Analef. Je vais vous dire que l'émission Vérité Plus Plus, c'est bien pour la vie. C'est bien aussi pour regarder pour les parents, les adultes. Il faut regarder ça, c'est bien. D'autres personnes aiment beaucoup les vérités, mais d'autres personnes n'aiment pas ça. C'est bien pour la vie, il faut écouter la vérité. N'aime pas l'hypocrisie, c'est mauvais pour la vie. Il faut aimer les vérités. Benjam, l'on a miak, à Zinjam, Benjam, Pamboling, Bien, mais plus. A woman pangi bensa. Woman dami mabi. Nkokobi. Batati ba mama. Ndombi, Louis et Bani batata tout l'an des missions. Vérité plus. Mbote bandeko balandi, mbote baboni a chaîne abiso KB1909 TV. Ngayo bino ne wakenge bini lukombo na tondi sami ya sayi ya koleka lisusu na etando na bino mkona lelo. Kasi bandeko nyoso bazo landa biso bipayo wapibozwami na France na Belgique na Allemagne. Bipayo wapibozwami wakota abo sabone tuju na shen na biso KB1909 TV. Wete ngondezi kupanzela biso sangwa ya mvuluzi kimbangu na mkili mubimba. Mkona lelo na ebete woko zela invite mkona lelo. Tumwa oyo atonda na nguya. Tumwa oyo mvuluzi kimbangu atondisa nguya tumwa mvuluzi kimbangu amemisa ki etoko bapasi nyoso zana ngoso ke ye na etoko olali bapasi na yo nyoso ekosila tumwa kosi kamalandwa ye matondo mingi mama mopandisa ngo mama kyange beni matondo boni ba sante na etumba rodi kwa bayindo atanke moto ki mo ebale Bato wa kanguka mai meka wakati kimezali. Matondo mingi tumakosi kamalandwa. Bande kobalandi leo tozo lobila sur incarnation. Elongona tumakosi ndi tukoyeba mabumba mi weza na kati ya incarnation. Tumakosi kamalandwa leo tozo lobila incarnation. Toyuka kaka incarnation. Elengi koloba nini? Matondo mingi incarnation. Ezali lokola ngai. Na kufi molimo nanga elati mama kangebeni incarnation za vwe incarnation za raka isana batu oyo molimo ya batu molimo ya mfumo kimbangu ya incarna ba Fumukimbango a lobele akabango, Fumukimbango a lata akabango. Loko la biso ba oyo. Nasa incarnation. Yaba, yam Fumukimbango. Matondo mingi. Matondo mingi tumoko si toyo kibino nde bosili kolobasi incarnation. Lolenge nini mutu oyo akenda, pe akosi la susu kozonga na mokili. Lolenge nini. Matondo mingi. Ya kenge beni. Oui. Moudou de la koufi bakundi ye a se kwipye, ni se kweza li, ni se kweza incarnation te. Incarnation ezali mouto yo, a koufi, monsouni na ye, ezan an kunda, a ye ko lata, moto, a bimi nan zela ya moto, a lati envelope monsousou. Ou yangon de babengi incarnation. Mais mutu oyo akufi naza na bandeko moko uti kosalema na mboka moko na kanisi Côte d'Ivoire mutu akufaki pendant des années plus de 10 ans
12 ans dans la Côte d'Ivoire. Montango à la mouki à Zongi. Parce que tu as cimetière, tu as un cimetière, tu as et ça a laissé quoi? Et ça a été incarnation, et ça a été incarnation, papa n'a pas à Koufa, à incarné, à Latinaï. Oui, et ça a été normal, et ça a été maca. Dès que tu as un hermoko, papa qui m'a incarné, à Latinaï, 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 à Nako benga yepe, a yepe a lati biso, a yepe a lobi, nabino. Moni, eza normal, incarnation, eza li. Ata Jésus pe, a incarna ka batu, a lata ka pe batu. Ya ou moni tango, ne lese kwa Jésus, eza incarnation, eza ka lese kwa te. Po abime, abimaka, me azonga te, abimi. Il y a un moment où il y a la ma porte ouverte, la porte est ouverte, il y a une porte à côté. Si je suis en train de me faire un carnaval, il y a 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 Moto yo azana grand esprit bato batamboni na sembo bato basayela ki mingi incarnation zali e pa ya baye oyo batamboni na bonzambe pa o batamboni na nzambe baza capable ya ko incarner moto moto pe atamboni na badiabolo yango monaka moto atamboni ko la par exemple un cache ya kofi soki ba ningane ba cache ba invokeye asa capable pe ya ko incarner bango omoni soki lelo molima edingwe kofi edingwe akokoma batu le kache ba na ko invoker pe ya pe pesi bango makambo o bango babengi incarnation isa le lengwa matundu mingi bande ko balandi bino moko boko mona ntuma koska malandwa akokundola mai oyo ebomba maki kasi ntuma kosi Binondi lolenge bolobaka ke bozongi deja na mukili 7 fois bozonga na mukili 7 fois na lolenge ni nazongi na mukili 4 fois 7 te 4 fois nazongi na mukili 4 fois na yebi ango parce que na za na ta moko boyinga mo pe na mituna ka na tuna ka ta mukili po ala sanga ba film ta ta ngosa la ka uzaka na banza ko Yami balé il bosse na salaka pembeni ya France na kufu protocole na ye oui monti zuko yami balé na salaka na Équateur poka ndela mona kende ba mendele baba na kubomba bakoko na biso kuna na Florée Équateur place na zotala na ke temo esika bazo bomela ba yindo ya bosongi na ngape na ye na ba epreuve ya kosambisa mundele azonga na mboka na biso nyoko libiso mingi ya misato nde na zalaki pembeni ya mbuta Lumumba ya omoni na ebiseka politiki matendo mingi mekutuna na kama kesi wanake matendo mingi tumoko sika malandwa kasi yo ozalaki protokoli ya roi zinga kufu bongo roi na yo nano bota mite roi za deja uko na ngonde nani J'étais ma mère là, rien m'a quitté là. Tout ce qu'on a piste pour le moment, baye oye tena ki mbanga télé messi pour na kuya ko télé messi royaume du Congo baye bazali bazali te bazali déjà avant ça ça pembe ni naye ça pembe ni naye mais ça pembe ni naye asa munene bo lo langai Asa mokuse, nika wanzinga kufasa laki. Nde huwa ngonde nani? Isika nzete mama ati laki, isika bakite laki. Soki natanga kumbo na polemiki kuti. Ale ba musubo mwe, batu musubo fafa, ba benga nga, basubo benga, ba ubanga. Tia sa mutupe mina, ba huwa ngonde nani? Sinu kongo tuzo lana, siki banza nga nga le.
ce que vous m'avez dit, c'est que un jour, si nous Congo, papa, tu seras là, ako sala qui si nous Congo, naie, bah la pisse est comment qui en galère l'été. Y a un na zongé lipe, mino besoin na ba na bébé, kabolo on la bako ma mangi en galère. Ada ote komba kukiele na ka, oh ngai na komi mese kukiele kukiele za kombo ya mutute kukiele za kombo ya livre ngada conseil ya bebe mika me na kokolo bila kabili na kinswe kite matondo mingi bande ko balandi bino moko boko mona mituna na biso e ya no ya ntumo ko sika malandwa kasi bande ko boko ta toujours bo sabone na chaîne biso kabe ya 909 TV pwete ya ngonde la kisaka bino makambo ya kitoko oyo bino bolingaka tumo ko sika malandwa tozaka kasi yo incarnation kasi mutu soki azongi na mokili tokoyeba ye lolenge nini kasi après deuxième indépendance mutu nisa kokoma na mayele ya komiyeba. Après deuxième indépendance, pour mon colo, mangé un kofonga, mambu na makase kobeta. Ici là qui déjà tout est en enchanté. Et ça ma bomba mi yaye mon ko tata kimbangu. Keso la fobo ketuna papa kimbangu oya tun oyo atora kamangé ngengé. Papa kimbangu atora kamangé ngengé. Oyo atora kamangé ngengé baketuna papa kimbangu mangé ngengé ici là qui. To e ko sira mon colo nini. Mon kimbangu aza kati na yo. Hein? T'es à ma bombe à minaye. N'yons te papa Kimbangu. Est-ce que n'a yébi sa suga papa Kimbangu? Est-ce que ça m'a coulé papa Kimbangu te yébi à mon dingue n'est-ce pas? Ma bombe à papa Kimbangu se gaye. Maintenant, min keso wana foko tu n'a pas papa Kimbangu. Pesa bisa de la ta mangangangé. Bozela. Bozala kimia. Ezali kambunanga. Nana yébi moukoula deuxième indépendance. Kakanga yi mou kaka. Kotuna papa tu sola nate. Matondo mingi tu moko sika malandwa bandeko ya bokota bo sabone toujours bokota ya tro na kabe ya 909 TV pwete yango nde zola kisa bino makambo ya kitoko o bino bolingaka tu moko sika malandwa kasi mutu na kasa nkunda asalaka kombe de tempo azonga na mokili matondo mingi mosupe ya bokufi me webi simitiere nyonso to bomonaka bakufi nango bazali secret kufa soki mutu akufi par exemple lelo zaba bakufa musu eza na destiny ya nzambe papa kozi lokola ngai na okufa na 2000 elo ba 2024 Mais après, on a eu un C'est quoi, au coup final 2024. Olandi, place ma couronne le moli mon gouvernement. Moli mon aïe fait tambola. Et ça capable, yako ne ko botama, di soussou. Tina, moutou, otam ko botama, et ça mon colo, tam soussou, koukisika dat soua na koufi. Ndeo mwoni, mwosu bazo mwona bazo kufa na binenge, ba yeko kukisa mikono na ye, oya yeko futa nyongo wana, oye tika laki koki.
Omoni, tu connais bien la maman, tu connais pas ça pour y banquer sur mon. Pas ça pelilo. Omoni ngasi koyo. Tangu na nambanza Congo. Nambanza Congo. Na kufaka. Mefora zonga. Masomo sekinga. Na kufi. Sio ngaza bwe. Fona kugisa 115 ans. Je suis en train de faire 115 ans. Orandi, tangu na yaka ba botola na yaka matiti. Yami baale kuna na tola na kuna na ekuata tola na na kati ya flore ekuata na matita baoba tola la kuna tutoboni tita baoba tola la kuna. Siku yami baale tuena ba botola mumba tu susuba ukuba susu na ba torti yami sato siku yami ne siku to yes siku boto vivese mo yangu zomu na mo na odia basha oma. Aboudin, ba tala na mina ba dole ba olea matondo mingi matondo mingi tumoko skamalandwa matondo mingi bande ko balandi bokota bolanda toujours tumoko skamalandwa pamba te azana e bali aza source o yakauka kati tozo continuer toujours elongona tumoko skamalandwa tumoko skamalandwa soki mutu par exemple akufa ki na tana ete oyo Oyo nzambe apesa yena mukili akufi na liwaya bata mukili est-ce que kozonga to akozonga te akozonga pona kuyako kokisa baye mai mikolo na ye akozonga na mikila milimo akovanda te na mikila milimo evansa ka baye oyo bakokisi lokano ya tata Par exemple, ce que moni, moni, il faut respect. Il y a baye oyo moni, ba kokisi ba 100 ans, ba 90 ans, ba 80 ans. Ba musoka passé ka 50 ans. Après 50 ans naye, moto nso oyo akokisi 50 ans. Moto na foko féliciter. Moni, foko féliciter. Atambole malam. Moto wana so akufi. Ah, ils ont été comme il y a 7. Mais si ma 30 ans, ils ont les lois vérifiées. Il faut que tu aies la loi. Il faut que tu aies la loi. Il faut que tu aies la 50 ans. Il faut que tu aies la cause. Il faut que tu aies la cause. Mais deuxième indépendance, tu aies la loi. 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 Tu samba. La loi. Tu aies la loi. Pona oyo na salaki ebe mepelo baka matondo mingi tumoko skamalando bongo soki atambola ki mabena mukili akozonga peka na mukili akozonga na mukili yepe ako yepe awaya ko sibi fubasale mabe akozonga ata na mutu malabo subani okolaye aleza batu musubani okwa manavi tamu oyo salaka lobi yango yoko nyoka omanyi nga salaka bolamu Et nous avons pembe ni na yoko na yoko vive bolamu. Pona bolamu na sala kazama mte bolamu nyoko mokilo nyoko amela kazonga. Ne baba kimbangu. Na nzoto na yi. Pasa muna kalelo yewa na babete la fanfa. Ta lelo semwe komi na nkamba. Oyo kama atambula maboy. Bino basola bo nyoko la kanga so ekomi. Wi wi wi. Soda komi na munduki. Ona na baba kimbangu même soda wana abana ko beta baba kimbangu fimo même soda wana ko mi mota akumba oui même soda wana patanzela po papa kengani atambola matondo mingi tumwa ko skamalanda tolandi bino na boke binyoso kasi tata kimbangu esi deja akenda oyo abota ma lisusu eza nani njoto ya baba kimbangu musuni na ye Nzoto na ye yangwana. Ilati envelope mususu. So tali baba kengani bien. Omona. Abimisa kape. Mwa nzoto ya baba kimbangu.
yamba yamba kanzembo yewana papa Simon oya mine 21 yewana atiki liputa yewana lati veste nzoto na ye oye ba beji ba nyoko laka mais molimo na ye yango molimo yango te yango moni musuni na yango wana mais nzoto molimo na yango to vande dia molimo yango te na lolingi nini pou ete yende kimbangu molimo ya kimbangu feza la kati na ye kimbangu ye ko mona esengo ba ye ko moni sango esengo mais molimo na ye te est-ce que molimo kimbangu za boka bwani nzoto kaka yango wana nzamba te nzoto papa kangani mona esengo o nyoka melaka wana ya parti ya mondani. Me molimo ya kimbangu eza libanda. Molimo na mwe yangu yu tumandia. Oui. Epai na bino tumakosi. Oui. Yangu wana bozo mwona epai ya mfumo kusi. Yangu bozo mwona epai ya papa kusi. Yangu bozo mwona epai mwana semi. Yangu bozo mwona. Paba enyo so baosa kula kuma mfumo kimbangu. Demo dimo na mwana. Po bango kuna nakama baosa kula papa kimbangu te. Bango baote ya Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mm. Nanu bakoti na bonzambe ya koko na bango te tope tata na bango te. Kala mingi te balubaki tango molimo ni okoka. Mizu mela tumwa kosi kama landwa. Tango ekokoka mkolo nini? Biso nde. Devoir deuxième indépendance. Devoir ya boko kisi pasa ba yindu za pana biso. Pana bango te. Bango ba yika kusepela. Tika ba lila dole. Bango na kama bazo lila dole. Tika biso nde zo bunda. Mubundi ye wana biso nde babundi. Tika ba nyoko amaki. Iba papa kiangani wana ba papa na ba papa diangeni na ba nyoko amaki. Bakete angani ekola mundele mundele kupekula bango film. Siko lelo. Baso ba merite ba vivre esengo wana. Ya umu ni lelo nkambe yuko minu la paradis terrestre. Pa nkambe lelo komi kitoko. Kamba lelo ba otonga. Kamba lelo ba. Umu ni ba merite. Puna souffrance papa na bango. Papa ki mao. Alala nandako apri kite na fina ye. Apa prison. Papa kimbangu alala nenda kwa matiti. Omoni, lelo tika papa kengani, siko, oebi mbeja papa kengani alata, alala. Eh, siko lali ango, tuwa juka ya pamba, na emo raide sili. Mbeja kwa ya pamba, siko lali ango, fayi leza, eh. Mwona ango tuwa kosi. Na mwona ango deja. Na mwoli moto, na nzoto. Na oke bisaye, kango la Kongo. Loba yu loba, mwosu nyo fwe loba loba. Nagina kuna ermo. Ermo kuna mulimo. Mm. Chaque jour ngakira kankamba. Esprit ngakira kankamba. Yango na ebi tude kate kwe malama ya kankamba pe mabe ya kankamba ya kate kote ya kankamba. Na ebi mabe ya kankamba. Na ebi lelo lingomba ta lingomba place komi. Po lingomba lelo tengami. Lingomba lelo lingomba lelo bungi. Te. Kankamba lelo tika yonka kankamba ya nsinsani. Kankamba ya juge. Fanfare beti. Kamba dzuge. Oui. Kamba ya kala. Nan kamba ya lila diferent. Ata boko finga na bilo bande ko balandi. Mais boye bi ya papa ko zo lubanga maka baso. Mais bato te wazo kinde kamba ba oso kolama ya kamba pe bazo bika. Oui, ndoki pa biki sara. Ah, mwa kousi. Seke papa kenga ni kuna zandoki. Isko yo sambe la kanzambe ka pona ko bika. Edingo pasaji sara batu ba bika. Mais zane fetiche. Quand on dit que c'est un miracle. Sou bazo ke ne pa nan kamba bazo bika ba o bazo pa papa kosi bazo bika kola na papa kosi te pona miracle kondi makanza mbete interdit bandeko bondi makanza mbete pona miracle matundo mingi tumwa kosi kamalandwa kasi tosi kolanda bino na maloba na bino papa diangenda asila kokinde azonga na musuni ya nani papa diangenda a place za suki na dobi mokinde kubundisanga lobatu mokosi tena kolobate asana place oyasali me place ona lobi soki na lobi mokinde ngali kaza wapi to changer page bobate akapenga yimuni tana nanu na nzoto ya biente soki na koti boloko bungo papa kisolokele nan tazongite
grâce à ça, ce qui n'a l'eau, mon kidi, et il est là. Banana bango ba aussi dit. Mon clindé est zo lingande vérité, vérité aux zo bimana mino konabino et onde, et zo pesta ba yindo boania. Bah, monsieur, tu es un monsieur. Bande kobalandi bino moko bosi komona tumo kosi kamalanda ndasi kokota na muzindo pe abimisi ba vérité oyebomba masi incarnation kasi to komina biso na suka tumo kosi pesa liloba na banikongo banso ba ko landa biso na tango matano mingi yaya na liloba suka te hein liloba suka te mais to saka ka ba yindo ba so cela tango to komi ya tango vérité baindo baiba kubika na bonzambi na bango eba ko kubungisa tusenga kabo moko nga tan oyo bosukse emission na ngeta kaka diaspora to sangana yaona sengi ya soko moni muto boyi ko sangana baninga nae asa mwane la kati yaona sengi botela nga ba voice obimisa komo mabolo ngai papa entel nga sepe na to sangana to vanda diaspora to vanda ngana kozala wana pona lingi mbala oyo mangoma nzira Kongo epuye bandimi obala ne fumuki mango bo apuye ide ya bandeko na biso obala na diaspora to poto bo po ebima la to bima yana sengi na bandimi na ba leader nyonso ya nani ya ba masanga oyefongami na na diaspora bote la ngamba voice tota la siko banani onga inga yazate nga yazate atata mtu na lobi kombo na yo mena lobi eh omoni bande komo balobaki o papa liloba ya papa kozo komi danger po lobi deuxième indépendance esa charge ya président de la république oui na wo kete parole wanate po lelo bande ko na ngaboye baka soki lelo politiquement to président de la République a reconnaître a lobi ka lelo ba lelo na lobi na fermé na kangi tout l'église de réveil na Congo église de réveil ko sambi la suite ah et omoni ba yango na bakisa ngo susu deuxième indépendance charge nango ezali na tata ekolo to na président de la République na lobi te o kombo ya président elingoloba nini oyo biso bana ya papa kimbangu o te so reconnaître deuxième indépendance nini to ko sala il faut que ça la politiquement to ça la politique na système na biso pour lobi to atteindre objectif ya ko koma likolo ya mboka elingoloba fo lobi toka mamboka yango moni nzembo yemba maka ngunza una yalenza il faut lobby na institution ya mboka biso bangunza toza na kati ba oyo bazana kata ideologie ya kinzinga koma ya biso nde so kinzinga ikomi ya biso to vani na kinzinga simenango deuxième indépendance to compliquer yango si savril ntinu nini oyo roi nini oyo appliquer loi pour la 6 avril. Dans la 6 avril, il y a un témoin. Tout est en train de se faire. Et le nom de papa, il y a un témoin. Tout est en train de se faire. Solo, il y a un témoin qui a été papa, Valère Mangituka, il y a un témoin qui a été attends, mon compte en lobby au parti d'aujourd'hui, si ça fait le commis férié. Bon, yokin, au coup, ça veut dire Adat tongin d'akou, naloba qui vient, adat tongi mangengenge. Mais esengeli, molimo oye kobi manamangengenge, et là taba konte a felika pour la deuxième indépendance. Matono mingi. Matondo mingi bande kobalandi matondo mingi na baboni na biso to komi na biso na suka kasi to kabana kabwete saki na pesa oya ba oya ngai mbote na pesi mbote na biso anzambe ne mbumba tsanga na pesi mbote nengwa kimesa nengwa konde nengwa sambala na pesi mbote na mukumbi ya solo solo eh papa mbemba na pesi mbote na famille
na famille en tout moi cosi kamalando ambote na mama kani pengu mpote yende mutabote ya biso tout moi yanguya hein tout moi oyo ya ekeke mine pona lelo na pesi pe mbote na bana kabe ya nyoso ba obalinga ni wa kyangebeni ba mbote na bino matondo.